nzambe kaka ye moto akoki kobatela biso tozala moto mosusu te soki abateli biso apesi biso mokolo ya lelo ezalaki na biti. Amen. Yango omoni ete totelemi kati bisika totiki bandako po ete toya kokomisa kombo na ye. Alleluya. Teme na biso tokolobela na mokolo ya lelo la voix qui crie dans le désert. Amen. Ngongo oyo ezali koganga katikati na esobe. Alleluya. Mpona nini ngongo wana ezalaki koganga katikati na esobe? Oyebi ntango moto aza koganga to soki moto ayoki cri moko boye ke cri wana ezoloba quelque chose. Amen. Koganga elakisaka avertissement. Donc baza kokebisa ete keba eloko moko ezoya to likambo moko esalemi yango mona te bakri eyaka. Amen. Yango mona te lelo tolingi kolobela mongongo oyo ezali koganga kati na désert. Mpona nini te mongongo wana ezoganga na ville te, mais Bible eza koprécise biso ete mongongo eza koganga katikati na désert. Bible eza kotalisa biso ete Nzambe amonaki ete kati na mokili mabe elekaki mingi. Peuple ya Nzambe ezalaki ya kokangama. Libota ya Nzambe ezalaki ya kokangama katikati na mabe na makambo nyonso ya lolenge na lolenge. Alors makambo wana nyonso esepelisaki Nzambe te. Nzambe alingaki kotika libota na ye ndenge wana te. Asepelaki ete libota na ye ebika. Elongwa katikati na mabe, elongwa na bokangami na masumu, elongwa na bokangami ya bowumu ya Satana. Yango omoni ete nkolo atindaki mosakoli na ye. Ete mutu moko akoya mpona koya kosauve mokili oyo. Amen. Mutu moko akoya mpona koya kobikisa milimo ya bato. Mutu moko akoya mpona koya kokangola biso na minyololo ya bowumu ya Satana. Oyo tokangamaki nango oyo diable akendaki kokanga biso esengelaki ete mutu moko aya. Nzambe atalaki katikati na mokili alobi te nakotinda na. Haleluya. Haleluya. Me mpona kotinda mutu wana liboso esengaki ke mutu mosusu aya akobongisa nzela oyo mutu wana akoye. Siko mutu wana po akobongisa nzela Bible elobi ete azalaki koganga. Mongongo ezalaki koganga. Koganga wapi? Kuna na esobe. Haleluya. Tozwi mokanda na Nzambe kotala na mokanda na Ezayi. Prophète Ezayi ayebisi biso nini? Pete biso nyonso toza kobongama mpona kozela mobikisi, mpona kozela nani akoya kokangola biso, nani oyo aya kolongola biso katikati na bokangami oyo tozali na yango. Tozwi na mokanda na Ezayi papa na ngai Ezayi 40 na verset 3 na 4. Bible elobi nini papa bati? Ezayi 40. Esaïe 40, du premier verset jusqu'au 3e verset. Je lis au nom de Jésus. Verset 3 na 4. 3 na 4. Une voix qui crie, préparez au désert le chemin de l'Éternel. Aplanissez dans le lit aride une route pour notre Dieu. Que toutes les vallées sont exaucées, que toutes les montagnes et toutes les collines soient apaisées. Que les coteaux se changent en plaine et le défilé étroit en veillon. Amen. Amen. Maloba na Nzambe eza kotalisa biso soki nazongi na verset 1 Bible elobi ete maloba oyo ezali mpona bato oyo bazalaki kati na bowumu na Babilone. Sikoyo Yawe azalaki na posa ete bato wana babima katikati na bowumu, balongwa katikati na bisiko bazalaki ya kokangama. Me nani akende kokangola bango? Bible ete Nzambe azalaki wana mpona kolendisa libota na ye oyo ezalaki na kati na mpasi. Yango alobi awa na mokanda na Bible Ezayi sikoyo nkolo apesaki emonisi ete loba na bana Israel ete mongongo ya moto moko ezali kobe
kobelela boye na kati ya esobe ya zelo fungola nzela mpona yawe bolongola bobongisa nzela mpona nzambe na biso bokunda babulu nyonso oyo ezali na se na bangomba bokitisa bangomba nyonso ya minene na ya mike bolalisa bisika nyonso oyo bokokoka koleka te. Amen. Nzambe aza koloba nini? Nkolo azalaki na posa ete libota na ye ebikisa. Nkolo azalaki na posa ete libota na ye ekangolama elongwa na bongombo ya masumu elongwa na kokangama ya bababilone oyo bakangaki bango esengaki babika esengaki ete libota na nzambe ezala sauve esengaki ete libota na nzambe ezala restaure esengaki libota na nzambe ezala libere me kozala libere na nzela nini? yango moni bible eza koloba ete Ezayi azwaki esakoli oyo kouti epai na nzambe ete mongongo ya motu moko akoyia mpona kobongisa nzela. Haleluya. Parce bato oyo mpo babika mpo bazala sauve mpo mokonzi aya epai na bango esengeli ete babongisela ye nzela. Sikoyo nzela yango esengeli basala nini? Bayoka liboso maloba. Haleluya. Yango moni ete Ezayi alobi ete mongongo ya motu moko akoyia motu wana akobanda kobelela po ete bato bayoka maloba wana bato bakoyoka yango ekosala ete babongisa nzela kolongola bangomba mabanga bisika oyo ezali ya bamontane ezali ke mokonzi akoka koleka te bangomba nyonso wana bolalisa. Nkolo alingaki koloba nini? Nkolo azalaki na posa ete bato balongwa katikati na mabe base repentir balongwa katikati na masumu makambo nyonso ya mabe bazalaki kosala balongola yango mpona nini? Mokonzi oyo akoya azwa esika ya kovanda katikati na mitema na bango. Amen. Po ete bakoko kozwa nzela ya kosala nini? Ya kozwa lobiko bakoko kozwa nzela bazwa pardon de péché. Yango moni ete mongongo oyo ekobanda koganga kuna na esobe ntango bato bakoyoka mongongo wana ekosala ete bato bazwa grâce. Haleluya. Haleluya. Posa na nzambe ezalaki lolenge wana atindaki Ezayi profete Ezayi azwi esakoli oyo mpona kolakisa ete motu moko akoya me condition oyo apesaki kaka mpo motu wana aya esengeli ete bato bayoka liboso maloba na nzambe maloba wana ekosala ete bato bafungula mitema soki mitema efungwami bayambi maloba wana base repentir balongwe katikati na masumu bazwi pardon de péché yango ekosala ete bamontane nyonso parce que bamontane wana eza spectacle ezali koampeshe mpo bato bakoka koyamba lobiko te. Haleluya. Bamontane nyonso alobi ete bamontane nyonso elongwa bisiko ezalaki na bangomba nyonso wana ezala planifie bangomba nyonso nzela ezala ya kofungwama. Yango moni ete Ezayi abandaki kolobela na ntina na Jean. Moto yango ezalaki nani? Jean Baptiste. Bible eza kotalisa biso na mukanda na Malachi 3. Malachi chapitre 3 na verset number 1. Mikaya. Malachi chapitre 3, na verset numéro 1. Bible. Voici, j'enverrai mon messager. Il préparera le chemin devant moi. Et soudain entrera dans son temple. Le Seigneur que vous cherchez et le messager de l'alliance que vous désirez, voici, il vient du l'Éternel des armées. Amen. Amen. Abiatena kotinda mutu moko akoya kobongisa nzela. Potangu ye akoya sikoyo mokonzi oyo bino boza kozela aya kobingisa bino akosala nini? Akozwa nzela ya koya
kobongisa bino. Amen. Même mokonzi wana avant aya liboso messager ankolo akoya awa Malachi azali kolobela na tina na Jean abe déjà esengeli aya liboso aya koprepare mitema na bana Israël aya koprepare mitema ya biso bana na Nzambe oyo toza kozela lobiko oyo toza kozela te nkolo aya. Haleluya. Lelo mokili mobimba eza kozela koya ya nkolo mutu nyonso aza komibongisa ete Kristo azali koya kobotama me akoya kobotama ndenge nini soki bavale ezali soki bamontagne ezali esika nini akoya kobotama na mitema na biso. Haleluya. Nkolo alobete na kotinda messager na nga akoya liboso ete mwana na nga aya messager wana akoya musala ya akoya na mission ya koprepare mitema na biso bana na Nzambe ya kobongisa nzela po ete mutu oyo toza kozela ntango akoya akozwa nzela ya kokota katikati na mitema na biso. Haleluya. Lelo Noel eza kokoka biso nyonso toza kobongisa physiquement toza koprepare jour à Noël ekozala boye mokolo ya Noël bana nga bakosala boye libota na nga baza kosala boye physiquement toza koprepare. Est-ce que spirituellement toza komibongisa ete mokonzi abotama na mitema na biso. Haleluya. Ntango toza kobongisa ma physiquement esengeli tokanisaka mpe spirituellement ete Kristo oyo toza kozela yalobete na kotinda messager na nga akoya liboso akoya koprepare mitema na bino mitema ya bana Israël afeke bayamba lobiko oyo bango baza. Haleluya. Est-ce que toza komibongisa mpona koyamba mokonzi oyo akoya kobikisa biso mokonzi oyo akoya kolongola biso katikati na bowumbu. Est-ce que toza komibongisa mokonzi oyo akoya kolongola biso na mpasi abotama vraiment na mitema na biso akangola biso na bowumbu oyo kolo alobi ete na kotinda ye ntango akoya akobanda koganga na desert akobanda kobelela boya boyoka maloba na Nzambe afeke bobika. Haleluya. Bene lobiko ezali epai mosusu te ndenge moderateur alobaki ete tobombami kaka epai na Nzambe esika mosusu ezali te po tobombama esengeli toyoka maloba oyo parce que yango eza kosala ete grâce sala biso grâce tobika. Nzambe soki alingaki kotika bana Israël alingaki batikala kaka bongo kuna na Babylone bazala na bango kaka ya kokama mais lokola azali Nzambe ya bolingo ayebi ete baza bana nanga baza konyokoma ntango molai bakangamaki na mboka Babylone na pasi ya minyokoli ya Satana diable aliye bango mpona kofaire souffrir bango mais nkolo lokola ntango na ye ekoki alobi ete ntango ekoki na telemi nalingi kolembisa libota na ngai nalingi nasunga bana na ngai nalingi nalibere bana na ngai. Bana na ngai bosala nini boyoka mongongo eza koganga na desert toyoka mongongo eza koganga na desert nabi ete bozozela mokonzi tozo kose prepare na bafamille bazo kose prepare kuna epa babenga kasi babandaki deja kobenga bakode lelo ezokokende ezokokende mpona nini bato nyonso baza kose prepare parce que bayebi ete non toza na journée moko oyo ya monene mokonzi alingi koya kobota makatikati na mitema na biso toza kobongisa ndenge nini bakolela bakosomba ntaba bakosomba karto ya soso tokosala madesu tokosala pondu nyonso wana mpo batolia mpona nini tozozela mokolo wana mais katikati na mitema spirituellement nini tozokanisa nini tozozelela mokonzi yango ndenge nini aya kobotama yes nkolo bible ezali kolobete na kotinda messager na nga ye aya koprepare bino spirituellement aya koprepare bino physiquement mais spirituellement en fait que boyamba mokonzi oyo bino boza kozela. Haleluya. Est-ce que toza wana Nzambe baboko yes toyebete biso nyonso tozali na tante wana toza kozela yango vraiment ete mokonzi na biso aya kobotama katikati na mitema na biso akomisa biso bato ya sika abekisa biso yoka maloba na Nzambe. Papa toke na Matthieu chapitre 3 na verset 1 na 3 alobi nini
foi du premier verset jusqu'au 3e verset. Je lis au nom de Jésus. En ce temps-là, car Jean-Baptiste, prêchant dans les déserts de Judée, il disait, répondez-vous, car le royaume de Dieu est proche. Jean est celui qui avait été annoncé par Esaïe, le prophète, lorsqu'il dit, c'est ici la voix de celui qui crie dans le désert, préparez le chemin du Seigneur, aplanissez ce chantier. Amen. Amen. Yoka Bible eza kotalisa biso. Mongongo oyo ezali koganga. Jean-Baptiste aye na ntango na ye. Oyo nkolo atielaki ye. Parce que ezalaki déjà bisakoli. Ete avant nkolo aya, esengeli messager ya nkolo aya. Sima ya bambula Yohane Mobatisi akendeki na esobe ya Yudeyo. Abandaki kosakola boye. Bobongola mitema. Bamba te Nzambe alingi kotia bokonzi na ye sikoyo. Yohane azali moto oyo prophète Esaïe alobaka moto moko azali kobelela na kati na esobe. Nkolo alingi koya bobongisela ye nzela. Bosalela ye nzela moko ya nini? Ya kitoko. Hallelujah. Bien aimé, est-ce que c'est comme na point wana? Akete mokonzi oyo azali koya. Bible eza kolobete to salela ye nzela moko ya kitoko. Lelo mongongo ya Nzambe tozo koyoka. Lelo maloba na Nzambe za kokota na mitema na biso. Tozo yoka mona ba moyen nyonso. Est-ce que toza ko se préparer? Ete mokonzi moko foya. Est-ce que toza ko mi bongisa? Ete toza ko zela mokonzi moko. Esengeli aya. Oui, to yebe to tolobaka ko ke Yesu asi aya. Même mikolo na mikolo, esengeli abota makakatikati na bomo na biso. Amen. Le 25 décembre kakateme chaque jour. Moi na Nzambe, vie à chrétien, aza recommandé de Jésus-Christ. Abota makatamo nyoso ya sika. Alléluia. Mais pour te abota makay sika na bomo ina biso, esengeli te nzela ezalaka couvert. Amen. Amen. Soki nzela ezala ko couvert te to bosa. Ata lelo akobota matin, jamais. Parce que sika nina ke kobota. Il y a ça saint. Yako monete tango Jean aye. Abandi kobelela, abandi kogaga. Abiete mutu moko aza kobelela kuna nesobe. Bo bongo la mitema. Bo nzela ya sika efuma. Ezo senga kaka repentance na bongo na biso. Alléluia. Parce que repentance yango ya kosala ete efungula nzela ya sika po mwana na moto aya kozwa esika. Bene sans la repentance c'est que to bosa. Tokoki koganga awa butu moyo. Tokoki kotikala awa même un mois to bondela kaka. Mais ce que repentance ezate na bomo ina biso to bosa. Repentance yango kosala ete za moyen moko ezo sala ete Christ azwa nzela ya kokota na mitema na biso. Yango Jean-Baptiste aza koloba ete bongo na mitema na bino po mokonzi oyo bino boza kozela azwa esika na bomo na biso. Alléluia. Alléluia. Verset 5 nango alobi nini? Bato ya Jerusalem na bato nyonso ya region ya Yuda mpe ya pembeni ya mai ya Jordan bazalaki kokende pai na ye. Bazalaki kobimisa mpolele masumu na bango na misu ya bato nyonso pe Yohane azalaki kobatisa bango na mai ya Jordan. Amen. Bato tango bayoki maloba ya Nzambe, bato tango bayoki mongongo wana bakokaki lisusu kokanga mitema te. Non, toza na posa tomona gloire wana, toza na posa toza na sauver. Bakangaki mitema te. Bible lobete bato nyonso bayokaki maloba wana babandaki koya koloba masumu na bango kobimisa yango babangaki lisusu te bayokaki soni te bazalaki na posa bazwa lobiko balobete mutu na mutu azoya koloba mabe na ye oyo nyonso ye asalaki oyo nyonso ye akanisaki lolenge nyonso azalaki kotambola azobimisa ngo mpona nini posa na ye gloire ya Nzambe evanda na motema na ye posa na ye te afungula nzela ya sika mokonzi wana aya kosauve. Alléluia. Alléluia. Bakangaki mitema te. Bakangaki mitema na bango te. Soki tokangi mitema na biso te bien aimé
tokomona gloire ya nzambe. Parce que la Bible le bete bango nyonso bazalaki na posa ya kozwa lobiko. Bango nyonso bazalaki na posa bazala sauver. Tel soko teli kati na makomi. Bible soko le bete bato bazana kati ya ville. Mais Jean atiki ville akena kati ya désert. Mais ti na ville kuna mungongo wana tango za kobelela bato baza koyoka. Mungongo wana ya Jean tango za kobelela bisika nyonso bato baza koyoka ate mutu moko aza kobelela bato bakangaki mitema te bakendeki epai na Jean babandaki koloba nini mabe na bango nyonso baza kotubela parce que ya lobete bobongola mitema na bino po soki mitema ebongwani te bien aimé bokotikala kaka bakangami katikati na Egypte bokotikala kaka bakangami kati na Babylone bokotikala kaka bakangami katikati na monguna bokotikala kaka bakangami na maboko ya monguna Satan mais po bozala délivrer po bozala sauver po bozala restaurer esengeli ete moto na moto ase repentir. Alléluia. Alléluia. Bino mitango yango toza na posa ya kozwa lobiko. Toza na posa ya kozala sauver. Lelo Jean aye katikati na mokili oyo. Jean toza komona ye partout. Na ba télévision tozolanda Jean. Na ba telefone na biso tozolanda Jean. Mungongo wana eza kobelela partout bisika nyonso. Mutu te akoki komikosa lobete nga na yokaki te. Ngai kutu nalandaka yango te. Ngai kutu nayebi yango te. Partout mungongo wana eza kobelela. Aucune église eza kobelela. Même oza kotambola na nzela koyoka yango kaka. Ata koyoka te me kokuta même papier moko bakoma que Jésus revient bientôt. Amen. Alléluia. Wana eza mungongo. Ata papier moko bakomi quelque part Yesu alingi yo. Wana eza mungongo eza kobelela. Omoni tozoyoka tozomona yango tozotanga yango bisika nyonso. Eza opportunité. Oyo nkolo apesi biso afin que tout se préparer jour et nuit to yeba kaite eza na mokonzi moko aza na posa ete biso tozala sauver. Est-ce que tomibongisi? Amen. Question komitona yango. Est-ce que tomibongisi vraiment mpona kozela mokonzi wana? Est-ce que toza kose préparer mpona koyamba lobiko wana? Est-ce que toza kose préparer mpona koyamba moto oyo toza kozela? Alléluia. Parce que mutu wana eloko aza kosenga kati na biso kaka sainteté. Azosenga biso mbongo te. Azosenga biso biloko na biso te. Que non, avana sauver bino, liboso mutu na mutaya na $200. Non, avana sauver bino, esengeli mutu na mutaya na mbeloko songolo. Non, avana sauver bino, esengeli mutu asala sacrifice te. Asengi biso eloko te. Eloko asengi biso to bongo la kaka ni mitema. Alléluia. Eza eloko ya ofele. Eza eloko ya ofele. To bongo la kaka mitema. To bongisila ye nzela parce que ye aza na posa ya kokota kati na mitema. Poto za kozela ye. Aya ko bikisa biso. Poto za kozela ye aya ko kangula biso. Poto za kozela ye aya ko lukola biso na bobo. Asengi biso grande chose. Asengi biso kaka to se repentir sincèrement. To bongo na penza na motema moko. Po ye azotala biso ka kati na mitema. Amen. Azotala biso ndenge na telemi non lokola ya telemi liboso. Ye vraiment te. Asa vraiment te. Na koki ko telema na liboso. Na sa ko ga. Mais na motema na makola ye. Hallelujah. Nkolo ayebi biso koleka biso moko. Eloko aza kosenga to se repentir po ye azwa esika. Alingi avanda na kati ya nzete te. Alingi takende kovanda soki na ndako moko batongi songolo. Alingi akende kovanda te soki na building moko songolo batongi. Me ndako ya solo eza motema na yo na. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ye aza na posa te aya kokota na ndako oyo eza na kati. Ndako wana mutu moko amonaka kwaza te kaka ye moko nzambe. Hallelujah. Yango futu tikela ye esika. Tolongola mabaku nyonso eza kuna na kati. Tobimisa bangomba oyo etelemi etya basonge bonjwa. Abi ete ezala plani. Amen. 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 Hallelujah. Esika oyo ezali mabaku oyo te okoka koleka te. Longola yango. Hallelujah. To se repentir na lobiko ya solo.
yango monete tango bango bayokaki maloba wana bakomaki koya bakangaki mitema te moto na moto azoya nasalaki boye nazongisaki boye kolimbisa nasalaki boye nazongisaki boye kololimbisa naza kaka mwana na yo nazangi makasi nkolo na bomoi oyo naza na posa nasala te yango ezali koya limbisa bato baleli babondeli ete limbisa bible elobi ete basukaki wana te ntango batumeli masumu na bango jean azalaki kobatisa. Haleluya. Bo nzoto wana ya masumu esala nini? Ekufa. Aza kobatisa bango katikati na mai. Bo nzoto wana ya masumu ekufa na makambo na yango nyonso ekufa. Po bazwa nzoto ya sika. Haleluya. Bazwa motema ya sika. Bazwa makambo ya sika. Po nzela efungwama mokonzi yo bazozela asala nini? Azwa esika. Amen. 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 Jésus. La foule l'interrogeait, disons, que devons-nous faire donc? Que devons-nous donc faire? Amen. Il a répondu que celui qui a 2 tuniques partage avec celui qui n'en a point, et que celui qui a de quoi manger agisse de même. Il vint aussi le publicain pour être baptisé et il lui dit, Maître, que devons-nous faire? Il a répondu, n'exigez rien au-delà de ce que vous avez ordonné, de ce qui vous a été ordonné. Les soldats aussi lui demandèrent, et nous, que devons-nous faire? Il leur répondit, ne commettez ni extorsion, ni fraude envers personne, et contentez-vous de votre sort. Comme le peuple était dans l'attente, et que tous... Oui. Bongo bato batuni bongo tosala nini yo wana zongiseli bango oyo azali na bashebizi mibale apesa moko na moninga na ye oyo azangi yango oyo azali na bilei akabela bato mosusu bafutisi mpako bayaki po yohane abatisa bango bongo batuni ye motei tosala nini yohane azongiseli bango ofutisa mpako se oyo batindi bino basoda mpe batuni ye bongo biso tosala nini yohane alobi na bango bonyokola moto moko te mpe bokosela bato makambo te bomeka kozwa mbongo mosusu te na likolo ya lifuti na bino. Amen. Amen. Une voix qui crie dans le désert. Bible eza koloba boye tango yohane ateyi bango maloba na nzambe tango bato bauti bisika na bisika bayoki maloba wana Bible elobi ete maloba wana esimbaki mitema na bango babongoli mitema bake kokota sikoyo na mai bazwi libatisi sikoyo mutu abongoli motema Bible elobi ete akomi mutu ya sika. Amen. Makambo ya kale sali nini ekufi oyo ekomi sikoyo ya sika lokola bazali na lubana katikati na molimo sikoyo babandi kotuna tokosala nini? Amen. Amen. Tosala sikoyo nini? Soko na Bible eza koloba ete kategori ya bato ya ndenge na ndenge toloba ba fonctionnaire ba ye batuni tozwi na biso bate sikoyo makambo nini biso tosala po
bato ya sika makambo ya kala totiki tozalaki koyiba bambongo ya bato tozalaki konyokola bato na makambo ya ndenge na ndenge sikoyo tosala nini Jean Baptiste alobi kosala ko lisusu te haleluya bato bafutisaka mpako baye Jean Baptiste tozwi bate sikoyo tosala nini habite bozwa kaka oyo batindi bino amen tekolo bateke mokonzi atindi bino bato bafutaka 200 bino bobakisi 400 bosala ko lisusu te esekili sikoyo misala emonisa parce que moto akoki koloba kaka te no na bongoli motema nazwi bateme mpe makambo ya kala ezaka wana tokosi nzambe biso moko tomikosi nzambe te amen parce que ye azotala na mitema na biso lone nini tozaleli amen parce que moto aye katikati na yesu bible elobi ete akomi une nouvelle créature yango moni ntango bato bayoki maloba ya nzambe maloba wana esimbi bango baza na posa ete bafungula nzela wana bazofungula esengeli ete misala sikoyo emonisa mo ezolakisaka wi bato oyo baza lisusu lolenge bazalaki te babongwani mpenza ya solo po ete baza kozela mokonzi aya kobotama na mitema na bango sikoyo mpo mokonzi abotama esengeli misala ya sika eya haleluya misala ya sika eya kategoria ya bato nyonso bazali koya mutu na mutu azali koya kotuna sikoyo nakobanda kosala nini lolenge nini sikoyo nasengeli natambola makambo nini esengeli nasala lolenge nini nabanda kolobela makambo nini nabanda kosala na vi naka haleluya bien-aimé tozozela mwana na moto tozozela mwana na nzambe tozozela kobotama ya nkolo nkolo akoya kobotama ndenge nini eske nzela eza kobongisa il faut tobosana bien-aimé soki na mitema na biso nanu nzela tobongisi te tobosana tokosepela pamba le 25 tokosepelaka pamba mikolo nyonso yesu botama te akobotama te haleluya yesu akobotama jamais na motema oyo ezali na mabaku na motema oyo nzela eza bazigzag jamais yesu akobotama te bato yuka ntango bayokaki maloba babandi koya kotuna eloko nini biso tosengeli kosala bien-aimé esengeli tomitunaka nini tosala nkolo toza na posa na yo nkolo naza kozela yo na vi nanga nkolo naza na posa yo ya kokota na motema nanga me nkolo adoki komituna akokota ndenge nini bible elobi ete ye atelema na ye na porte amen atelema na ye na porte ya motema na mutu nyonso haleluya eske toza wana te atelema na ye na porte ya mutu nyonso abetaka kaka beni papa masi haleluya me nani akoyoka afungulela ye nani soki bangomba ezali mabanga ezali bazigzag ezali kati na motema bien-aimé okoyoka te ntango yesu aza kobela haleluya me bato kaka oyo bakoyoka oyo babongoli mitema haleluya yango omoni ete bato ayubi bazalaki koya abite to eloko nini biso tosengeli tosala efongolo olakisa biso tobanda osala makambo ya sika mpo nkolo ntango akobeta porte motema esala nini porte esala nini wana nzela si efungwami bible elobi ete ntango akoti avandi na bomoi na motu atie makambo ya sika wana vi echange amen parce alobete mokonzi wana oyo koza kozela akoya kobikisa bino amen ntango ya kokota avandi katikati na mitema abotami ya sika bien-aimé akoya kotia lobiko loba amen parce akovanda kaka pamba te akoya teke avandi kaka na motema na yo akangi maboko te avandi wana mpona kobundela yo haleluya avandi wana mpona kobikisa biso avandi wana ntango monguna aza koya mone kosi na yuda avandi kuna ndako wana na kokota te haleluya kuna ndako wana na kokota te parce amonekele nio aza kuna haleluya mpona nini si otikelaki esika ofandisa ye esika haleluya eske lelo toza pre ya kotikela mokonzi wana esika eske tozali pre ya kotikela ye mokonzi esika eske tozali pre ya kofungulela ye porte amen eske toza prete bien-aimé to totiki ya kaka
yango alobaki ete bokotika lisusu na bowumbu wana te nayoki kolela na bino naye mpona kolendisa bino nkolo aye mpona kolendisa biso aye mpo ete mobikisi aya kolongola biso katikati na bowumbu. Haleluya. Mais condition moko fungula motema ye azwa esika na kosala misala ya kokama na komo ina biso na mabota na biso po ete aza nzambe. Haleluya. Totelemi tolingi kobondela nzambe. Telema tolingi kokende kobondela nzambe. Tokoyebisa nzambe ete nkolo toye liboso na yo. Toye liboso na yo. Tokende kosenga bolimbisi ete nkolo tela mabango ekutamaki na motema tela montagne oyo etelemaki na motema na ngai weza kuampeshe ete yo okota te tela montagne etelemaki na bomoi na ngai eza kuampeshe ete poto ezala ya kofungwama te lelo montagne wana nkolo na ye liboso na yo limbisa limbisa boye alobi ete ata eza lolenge nini soki moto andimi na motema na ye azwi ekateli ete natiki Bible elobi ete aza fidèle azali miséricorde akoyoka mawa akende kolimbisa po ete asili kaka noki te kanda na ye bien-aimé ewumelaka ntango molai te biso nde tolingaka kowumisa masumu na biso tokangi yango tolati yango lokola elamba me ye alobi ete na oyo nyonso andimi azali miséricorde akokende koyoka mawa tobondeli na kombo na Yesu kosenga bolimbisa epai na Nzambe bondela na kombo na Yesu.